Omi mingi po terrain boya boyebi emplacement te. Chrétien abika soki asambeli nyonso ekomi mikumba Nzambe. Chrétien ya 25 à 30 ans, mwasi mobali, soki abandi koyeba Nzambe, akomi na verset makasi, akomi lokola moto atanga, azoboya misala se. Tokese eh, nga na mitu mikila te yo na mboka oyo zela. Ezopesa pasi, ezopesa pasi lelo. Nalobela yo makambo oyo soki oyoki ngo original. Tala, ntango tofandaka na TV, batie miziki, tokumisi, tozokumisa bato baosala mbongo, toza génération moko. Yoka na yo miziki mpo eza makambo ya pays ekota oti ntongo te, mpo ntongo oza na makambo kosala, oza na bana na mwasi bazozela yo. Soki obota te, yo moko kolo yo koliesa yo. Yokaka makambo ya bato lokola actualité, information, olanda moke mpo te alobi na kobima na kokende wapi, danger ya te. Mais kokotisa ngo na motu te e tozelaka politique, soki bachantier te, danger. Comment yo tie vi na pose sa maladi mpo ozela motu moko, soki motema na esimbi te mpo etikali piaka? Mais bakope eza ebele kosala na cité, makambo ezalaka na bapays. Tala bacamion masanga, jamais komona yango ya kobebesaka ya sikasika, me memeli bato banzela liwa. Kwiti eza nzela bitumba, olanga batuto na mutuka. Mais koma bacamion ememaka fufu na libongo ezalaka ya malamu te, ka ya kobebabeba moke moke ekufi, me memi bomengo kopesa bato sante. Oyoki makambo na oloba oyo, nayebi te soki comprendre. Ekota. Oyo kopesa bato raison, bansundoli camion ya libongo mpo elongwa Ndolo mpe kende Kingasani ekosala 2 jours. Oyo ya masanga. Oyo ya masanga ka 30 minutes ese ekomaki milinga moke bachange. Koma eloko kobebisa bato, bozobongisela yango bacamion ya sika oyo ekopesa bato vie, botiki eza bacamion ya kala. Soki ozoluka mbongo, koma esprit mabe ya oyo moko na nzoto. Kolata babiloko ya cher. Ah, merci, Nzambe apambola wana. Tan yo moko moluki mbongo, oprive nzoto na yo mbongo, ozolukela me nzoto moko. Nga moko nazolukela nga mbongo, me napekisi makambo mosusu nasala nango na mbongo te, mpe kosisa su nga mbongo, me nazolukela kaka nga. Nakokende feti na veste boye, nalati bien, toza na madame nayebi. Omoni fete ya famille na nga, kaka na feti yo nano ebandi te, batelemisi nga na mata likolo ya baffle, nakanga singa mpe elingi ekata nde na podium. Me mwasi azokama invitation tozwi, me mati likolo ya podium. Oza nani na famille oyo? Ape nakoseke famille balingaka nga mingi, kiboyi na ngai revese pa partout. Mama, namoni basi bakimakima ngai. Bonjour et bonsoir à tout le monde partout dans le monde oyo bozolanda biso. Aujourd'hui, nous recevons le pasteur John. Hein? Bosengaki, bobengi, bobengi, pasteur John, pasteur John. Lelo de retour à pasteur John. Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère. Bonne santé. Très bien, par la grâce. Dieu est bon. Pasteur John, francophonie sili. Dollar emati lisusu. Nayoki yango trop, nalembi. Problème wana eza ya ngai na yo te. Yokanga bien. Moni, problème eza na Congo. Problème eza na Congo, faut koluka koyeba source nini ya makambo ezopesa biso nyonso kaka. Mokili oyo mati okita, ata malamu eza kote moko, mabe ezalaka kaka. États-Unis tolula yango biso nyonso. Eza na baaméricain mosusu batika na bamauvais souvenir ya États-Unis, na bapaya mosusu bakendaki kuna bazala déçus. Ocomprendre? Bamboka biso tomonaka pamba, bambandaka, baéquateur, bawapi misusu bakenda kuna, base retrouve, bamona vie kitoko koleka soki avoyageki na bamboka bapaya. Na biso soki comprendre RDC ndenge eza awa, francophonie oyo olinga te, eza pays ekosepesaka bato nyonso te, mais malamu ya francophonie ebimi mpo epesa image ya Congo libanda kitoko. Soki ozo comprendre nga, problème ya dollar etali ngai te. Tant que naza na mbongo malonga te, nakotiaka dollar ka te. Nakotiaka ka na makambo oyo nazosala. Soki epesi nga raison, soki nazwi mbongo nde nakipe. Soki dollar eza wapi? Koma nga naza nanu chômeur, naosala te, nalulaka makambo etali famille ya na bacalculs mosusu. Bato faut bameka kocomprendre vie. Vie eza facile, mais eza pete te. Soki ozo comprendre, donc nakopesa raison moko mpo bato bayeba. Nayebi te modèle nakoki koexpliquer. Modèle tozomemela vie même na église eza modèle wana te. Église eza place oyo molimo mokolo kolongwa ekofanda na lola, mpo molimo eza éternel. Bongiselaka yango nzela na Nzambe. Soki bozani awa na confiance ya malamu, mokolo kolongwa amemo na place oyo alaka biso. Makambo etali vie ndenge totala na eza makambo ya nzoto. Nzoto aza na délai oyo afandaka na kati ya vie ya mutu. Nzoto ndenge eza, ayaka lokola bebe, akolaka, azwaka formation, ntango akokoma mpaka akolemba kolongwa. Nyonso miso ezotala ndenge toza awa etali molimo te. Molimo aza mpo aprépare otambola na kobanga Nzambe, otosa bato, olinga Nzambe. Mais makambo etali nzoto oyo, il faut petela yango schéma façon nakoki koloba. Avo telema otalaka makambo ya bato, faut luka koyeba nga au juste ti pokwa naza na likambo nini opia nga raison. Mon frère, napesa exemple ya pete po bato bacomprendre. Komema voiture na prince te soki oza na carburant malonga te, embouteillage ya monene okosiliso essence. Ocomprendre nga très bien? Ndenge toza na vie, soki oza na essence ya bibamba, lere embouteillage eza, kokɔtaka te. Tika bango bakende, yo zela embouteillage esila, oke okende, quelque soit l'heure nini. Nayebi te soki ocomprendre. Embouteillage esala 3 heures dita, 4 heures dita, kokende te. Soki okoti, bakomona okei, mais na essence ya moke okotya baninga kale na nzela ebele. Ndenge toza na vie awa, naza na position ya malonga te na vie, nazokɔta na baengagement eleki nga kilo. Ndeko, pourquoi mundele asalaka, akomi ntina ba 55 a 50, ntango azobonga te, azwaka baengagement makambo eleki kilo te? Pourquoi mundele soki ake kofanda, alingaka bandeko ebele baya pa na ye to nde bazwa ye kaka, me baza famille moko ya ndanga bien? Pourquoi mundele akokoma milliardaire, masaka na bana mibale, mpe so otala mike mike ya ba 8 ans, ebele mbongo? Pourquoi boyiki kobota 20? Nalobaka mabe te, yokanga bien. Omoni, biso tozobima babolole na Afrique, tozokatela engagement avant ozala na mbongo kopesa engagement. Raison, naza nano na makoki ya ngai te, nakoti baengagement eleki nga kilo, siko nazovivre na bato. Donc ngai naza na âge na ngai, nakabela nga bato, soki yaya te, ngai te, soki tata mwasi te, ngai te. Siko nakotatonaka na exemple, nayebi te d'âge yango so ozokende bien. Ekoma. Oyo naloba, nazolinga napikola bato batika kokabela pasi na bango na église. Kabela pasi nzoto na moi ebima, kabela Nzambe molimo, mpo masumu osalaka otika. Ebele tozokende église, tozokende kosambela te, tozokende kotalisa Nzambe bapasi ya vie. Koma ngai na priaka mingi, me nayebi kobimisa nzoto na moi te. Échec na ngai nyonso, napesa Nzambe faute, comme ça atiki nga. Or kotika oyo atiki ngai, nabeli te, naza na courage. Baninga ntango babimaka na moi, ngai nakanga maboko. Yokanga bien, berere eza na mokili oyo, nayebi te forme nini balobela bino mpe balobela biso nyonso. Oyo ayeba jeu oyo apesa vie na ye raison. Kobonga eza okoma patron te, kobonga eza otiela yo structure ya kopesa yo moko raison. Avant nazwa engagement na yo, fo nga moko nakoka nga. Même camion ememaka biso, batiela yango batonne na limite. Soki eleki, carré débordé, esali accident. Po comprendre, moteur ndenge aza wana, aza na pression oyo akoka komema. Soki eleki, akoki kokende te, wa wa wa, moteur ebeti. Po comprendre, mutu mpe azalaka na bacapacité oyo akoka. Soki eleki, okobeta. Ebele bana mibali na bana basi bapeta mitu à partir ya koluka baengagement oyo eleki ekilo, sa alukela yango mbongo. Nazobana makambo ya mike. Eza somo. Eza somo na bato bayebi nanu te. Nde siko kalikilo nde na église bazokoka kofungola bino te. Église ezaka yaka, Nzambe akosala lokuta. Nzambe asa asala depuis mokili ebandaka na Adam na Eva. Part na ngai ekoki yango na ye. Part ngai na ye, naye kosisa mokili te, nakosala ndambo ya part ngai, nakokoka ti mokolo bamission na ngai kosila na leki oyo mpe bakoya nsima, bakosala nini? Bakoya koma yo ye na mokili, olingi otya yango na kati, omemango na motu, okokweyisa. Soko comprendre? Ekoma. Toke malembe, napesa ba exemple na bato esalemaka, me mutu to alingi akotaka nango. Omoni, nga jamais nakowela kosala mariage. Yokanga bien, ata nalingi mwasi ntina 100, avant nasala mariage, fo natala mbongo nini oyo ngai nakosala, nabimisa, nabala, oyo ekotikala mpe pesa biso raison sikoyo tovanda yango libela. Or kobomba libala eleki kobalana. Kobalana eza esengo mpo honore mwasi partout okende, bamonaka eza okipe. Siko na okipe yango, soki osali kanga lupango, bahonore yo. Soki oza na makoki ya kobomba ye te, est-ce mwasi akondima nzala na alliance na loboko, asala 6 mois aliaka te, mabundi ekita? Oseki. Eza somo. Okopeloko nalobi na wana. Nakomi. Landanga bien. Yoka boka baexemple. Tala, nazoloba awa cours moko simple. Toke malembe. Baproblème eza boye: soki okoti na engagement numéro 1, sacrifiele yo makambo mosusu opesaka yango confiance na bato, lere elekaka pamba. Komisa yango na kolukela yango mbongo. Soki ozoluka mbongo, koma esprit mabe ya yo moko na nzoto. Ya kolata babiloko ya cher. Ah, merci, Nzambe apambola wana. Tan yo moko moluki mbongo, oprive nzoto na yo mbongo ozolukela, me nzoto moko nga moko nazolukela nga mbongo, me napekisi makambo mosusu nasala nango na mbongo te, mpe kosisa su nga mbongo, me nazolukela kaka nga nga nakokoka calcul oyo. Tala théorie moko simple oyo bapatron bangindi, tozomona bango lokola extra. Mutu moko te aza zoba na mokili. Yokanga bien, mayele nyonso Nzambe atya na bato kopesa raison. Soki banyama balobaka te, bazala na mayele ya kosala azala mpo babomba bana na ye na nzete. Soki bakati nzete zala ekweya, akende oluka zala mosusu na nzete atonga. Seke ndako wana babuki na leta nzete, ake luka ndako mosusu atonga. Toke malembe, okombe naloba wana, yokanga mpenza très bien. Omoni babranche toloba yango esimbi mokili, ndeko na nga, eya na miracle ya vie te, à part kotia elongi na moi. Siko kotia elongi na moi eza na bamétier différent. Mbongo nyonso ebima mbongo, me yaka na bafaçon ebele. Mbongo eza lokola terrain, eh? Donc omoni terrain eza kwa mokili, mbongo eza lokola balle. Joueur, chaque numéro ozobeta lokola 2, 9, 8, gardien, eza baposte ya vie. Mécanicien, directeur, président, ministre, Lumbila, foyer, balle nde mbongo. Mpo heure moko ataka azwaka mbongo, ekomi pa président. Heure moko mpe balle kita ye défenseur, bato bibamba bakopa mame mame. Gardien lokola basi mpe batekaka, bazwaka mbongo, mpo bagardien mi bazalaka basi, mpo basi nde bayambaka coup franc, babongisaka bato na terrain, nde kobongisa bana. Bamédiateur baza lokola badirecteur ya compagnie, bango nde bakataka mpasi mpo ekipe ekopo, bapesaka misala ebele. Nayebi te soki ozo comprendre ka wana. Nazopesa babriefing ya vie. Numéro 7 aza lokola badéputé, numéro 9 nde président, ye nde mutu komona ekendaka sango mpo atiaka bina marquoir. Nayebi te soki ozo comprendre ka. Naopesa babriefing ya vie. Siko bao baza baréserve oyo nano baye mokili te, baza mpe bakobotama na Kongo, baza nano na bazemi wana, baréserve. Makambo eza danger. Azoyebi biso cours moko sérieux mpo mutu acomprendre toza wapi. Landanga bien. Sikoyo chaque vareuse ezalaka couleur moko. Yo na nga nzoto sikoyo na nsima vareuse na mokongo bakomaka mutu na poste na ye. Yo numéro 10, yo numéro 3, numéro 2, yaka na numéro kobetela na terrain. Boti na ataka na ya garde ezalaka moko, mais poste différent. Salela poste oyela yango. Mwani soki oyebi poste oyeli te, kozala yengayenga na terrain, balema toseni ekitoki okomela mpe maso osimba bale yango. Ebele basenga liwa valere kokaza nanu mwana moke mpo atalikisa so ndire melie na ebale. Or nga rien, nayebi ke kopi na ngai eza ya bibamba. Nabengama natanga te, nabengama défenseur. Jamais défenseur asopaka, défenseur adégageaka munduki na anu corner, bowolola ye, me bale eleka te. Babiso oyo naolobela makambo sérieux na te, soka comprendre. Ekoma. Oyo naloba clair, oyo bajeune nyonso batya matoi balanda. Sikoyo nzela ya kokóma tino objectif nde ezalaka na mingai, eyebanaka oyo aza challenger to te. Bato nyonso omoni na monde, sur 1000, soki toza 1 milliard, yeba yango, 900 milliard babongaka na misala oyo classe epesa te. Misala oyo Nzambe asalaka avant classe ebima, oyo ada bandaka yango na ebandela: bilanga, kosikola mituka, bilanga, kiporter. Est ce que bazwa na compagnie oporter saki, faut tangela yango? Jamais. Ah, otimbeli. Est ce que commerce soki osali mpo banda koteka manga na balabala to wenze, il faut tangela yango? Jamais. Okotangela commerce ekomi na mbongo ebele, calcul motu mpasi oluki maître atangi so ozwa mayele. Misala ase nde ebomba mikili nyonso partout. Kotambola na monde, kobanda États-Unis, partout bato babonga bazalaka moke, bato batanga bazalaka toujours mwa majorité. Nyonso mpe batanga bazwa misala te. Sikoyo yo na nga toza na vie ya décadence. Kongo eza na pasi mpo obeta kopi ya se, okende koluka, ozozela nani? Nde makambo namonaka na Kongo oyo tokabelaka lisuma mvutema. Ndeko, vi batatonaka, okozala na programme ya kobonga te, mbamba noki okofuta. Me balicencié bazozela mboka ebonga. Nalobi yango, naza na nzela. Soki ozozela mboka ebonga, kokɔta na engagement kotia mwasi zemi te, mpo mwana ntango akoya kozela pays te. Mwana koya ndeke papa botinga tolia. Siko bangambo oyo bozwiyaka na bana, bobambelaka bacourage oyo bazonyokwama na moi. Ye moko azomema vie na ye mame mame na bambongo ya compagnie, aza na ba 60 000. Yo yaya leki, loko oza na mwana oboti, yaya ye mwana oyo alingi azonga classe. Omoni bara tobambela biso baafricain yango, toprogresaka na pasi. Un Africain soki azobeta kopo mpo amatesaka pasi, soki aza na bandeko bakangaka maboko, bakoma kotala lokola attaquant. Tia biso tosepela, me mpo toka tolo pasi yo moko. Soki comprendre nga, oyo na to sagesse africain yango. Omoni, soki oza Africain eza kaka koma baafricain nyonso bakimaka ndako, bake Bangola, bakendaka poto rapide koleka. Soki aza awa, asala boutique pokwa, leki aye na 17, tata mwasi okozala na fête moko moke, bato nyonso bandeko baye, anniversaire ya mwana inane na bamikolo babima, soki ya pembe baye kaka oliesa bango. Okozala na ebembe moko okufi na soki ovandisa biso tomela, okomi lokola likonzi ya famille, me na mbongo bibamba. Otali bango baleki yo na bapake na poids, cope na bango nde batanga baleki yo. Yo voyou, mokotisa mayele na concentration, koma mokolo. So oza comprendre makambo na oloba, eloko ezangi na Congo, ndenge naoloba makambo par l'amour. Soki bakoyoka mission oyo, balanda oyo bakenda poto, miracle te, bakotisa vie na concentration. Oyo baza na Kisasa, bazomona pays mpasi te, baconcentration. Kongo ndenge eza wa, soki oyebi poste okobeta, okolela mpo na pays te. Pays oyo mata okita partout na monde, atoki wapi, balesaka motu na makolo te lokola beba 6 mois. Yo moko kolukela olipo opesa vie raison. Motu lokola nga, Kongo ekobongisa nga te. Nga nde nakobundela ndenge na nga. Soki esimbi sima, Kongo epesi nga, napesi Kongo valeur. Tala, Congolais oyo ya nginda, mais Kongo aide nga te. Lokola naza Congolais, nazwi lokumu, mais na kati ya Kongo minga mingai. Nayebi te calcul so ezo comprendre. Eza calcul simple. Bato baboyi nzela ya soni, bato baboyi nzela ya patience. Ndenge toza, toza na bureau, mosala nyonso na ebandema lokola ridicule. Nzela kobongeza toujours kaka. Nasi napesi badage oyo ebele. Tala bacamion masanga, jamais komona yango ya kobeba, ezalaka ya sikasika, mais memeli bato banzela liwa. Kwite eza nzela bitumba, olanga batuto na mutuka. Mais koma bacamion ememaka fufu na libongo, ezalaka ya malamu te, ka ya kobebabeba moke moke, ekufi, mais memi bomengo kopesa bato santé. Oyoki makambo na oloba oyo? Nayebi te so comprendre. Eyokota. Oyo kopesa bato raison, bansundoli camion libongo mpo elongwa Ndolo mpe kende Kingasani, ekosala 2 jours. Oyo ya masanga. Oyo ya masanga ka 30 minutes ese ekomaki. Milinga moke bachange komela, oke kobebisa bato. Bozobongisela yango bacamion ya sika oyo ekopesa bato vie, botiki eza bacamion ya kala, mpo omonaki face ya vie ndenge changea. Malamu eyaka na mabe liboso, mabe eyaka na nzela malamu. Soko comprendre ndenge eza badage ya vie yango, omoni, keba na vie oyo ozomona ntina te. Soki aza mbamba, aza courage, tikela ye temps. Elamba ekosa yo te na lipapa na place alalaka bopeki lokola litoko kati na ye eleki bilamba alati. Lobi bato bakamwisi mokili, bato tomonaka pamba. Kozalaka na erreur te. Soki otanga, olobaka mwa français, oza na mwa mosala moke, omona oyo atanga te pamba, mpo moni ntina te. Ntango azokufa te, aza vanda nye. Conseil napesi yo, ebela bato baza na liste ya Nzambe atya bango na kambouteillage mpo ambrouye bino. Akabeli ye kiyaya, apimeli ye mbongo, akolisi ye suki ya pembe mbango, azwi yo petit ya 25 a 30, apesi yo mwa cope moko, akabeli yo 3500 $. Atala soki opesa ye, apiaka valeur. Soko ya yango mpe Nzambe atiaka na nzela na yo mpo banda kosengasenga yo. Soki oza zobo, okomona etina te. Ya apiaka na baye, okomopwata yano na miso bato mpo mona kola boye. Ntango akoyoka akangi, mokolo kosimba yo ekomi ridicule. Akoboya yo te, mais mokolo kokufa nde akosala dépense ebele, mais mpo apesa yo kaka ete so nabi mabe. Yango wana ezokoma. Nazofungola bino Congo. Yango omoni, oyo ayebi loi oyo aza na avantage. Koma bato bakie losambo ebele, bazonginda mokie. Bato basambeli te, banginda ebele. Oyo na vérité, Nzambe nde kolo biso nyonso. Koma oyo apesi ye raison, abokopambola ye. Oyo bandingaka ete apambeli bango mingi po tere boya boyebi apassement te. Chrétien abika soki asambeli nyonso, ekomi mikumba Nzambe. Chrétien ya 25 à 30 ans, mwasi, mobali, soki abandi koyeba Nzambe, akomi na baverset makasi, akomi lokola moto atanga, azoboya misala se tokese e nga na mitu mikila te. Yo na mboka oyo, zela. Ezopesa pasi, ezopesa pasi lelo. Nalobela yo makambo oyo soki oyoki ngo original. Tala, ntango tofandaka na TV, batie miziki, tokumisi, tozokumisa bato baosala mbongo, toza génération moko. Yoka na yo miziki mpo eza makambo ya pays. Ekota oti ntongo te, mpo ntongo oza na makambo kosala, oza na bana na mwasi bazozela yo. Soki obota te, yo moko kolo yo koliesa yo. Yokaka makambo ya bato lokola actualité, information, olanda moke, mpo te alobi na kobima na kokende wapi, danger ya te. Mais kokotisa ngo na motu te e tozelaka politique, soki bachantier te, danger. Koma yo tie vi na pose sa maladi mpo ozela motu moko, soki motema na esimbi te, mpo tikali piaka. Mais bakope eza ebele kosala na cité, makambo ezalaka na bapays. Mpo ozwa nguba, oteka nini? Mpo okende kope na zandu nini? Piaka yo moko omoni famille boye ya mame mame, famille na bino ndenge eza na likambo. Soki eya 100 $, mpo ebima, faut quartier babakisa ndambo, ndire lisa matanga. Ozomona ke mama Kulutu akenda kotala, tielanga badima, esimbaka te. Mbimbi nini obetelaka tolo mpa bandeko na ya na bandeko? Mbimbi nini batielaka bapondo ezanga musuni nde obetela yango tolo? Yaya. Ezalaka bilia koliaka. Yaya, nyonso eza bilia. Mais nga nakolaka ntina age, nga asala ba 15 ans, nakotisa biloko, nga nasepela nango te mpo na manque ya kozanga. Nazalaka zoba, nakonfiaka na bato, kotalaka mpe bandeko boye na boye. Omona nakomi na age ya ba 30 ans, mwana moko ya 9 ans, tellement mwana nga chez bango mingi, mwana ndeko akomomatela ngai na motu lokola makaku, kosakana mpa na ngai. Ata nabengani mpe ya sikosiko kodamao, nakokende feti na veste boye, nalati bien, toza na madame nayebi. Omoni fete ya famille na nga, kaka na feti yo nano ebandi te, batelemisi ngai na mata likolo ya baffle, nakanga singa mpe elingi ekatano nde na podium. Mais mwasi azokama invitation tozwi, mais mati likolo ya podium, oza nai na famille oyo ape nakoseke. Famille balingaka nga mingi, kiboyi na ngai revese pa partout. Mama, namoni basi bakimakima ngai. Ngai azalaka clair, namona mamona mbwa badifficulté oyo otie mwasi zemi, mpo bazemi so omona na 3 mois ebandi makambo ebele. Oyo nga fo oyo te oyo. Parce que mwasi akosenga ata 500 francs, ozela nanu mama ateka fufu bongo apia yo. O petit na nga kiki mpe na nga 500. Ntango mwasi azomona makambo ya boye, 3 mois, 4 mois, remarque langage ne change, valeur apesaki yo esi esili. Soki olobi o mwasi akomi impoli, libanda eza. Atimbeli nde sikoyo ke motu na tie motema aza mamemame. Ndeko, na apesa conseil, mais baclient ata bazalaka na patience elamo, badéclaraka pas chauffeur. Toumei na nzela mingi oyo flota chauffeur te, kame bampane olingi ngame mobali ya mamemame oyo. Yango nalobi, lelo oyo bozwaki classe na bino, botya pembeni. Kongo epekisi moto abonga te. Soki oza taka, olongoli soni, claire ekoya. Ndeko na bango claire, nga moko témoin. Yango nayebisaka bato, longola makambo ke ezanga mbongo, ozala na bato wana, langage ya babola na ya bapiakere. Zanga bato, ezala na mbongo. Oh. Ochange yango lisusu. Ndeko na aloba no clair, noir sur blanc, zanga bato, ezala na mbongo. Ebele omoni bango bana bandeko basambwe. Soki okomi piaka, famille na bino moko propre, baleki no propre, bakotongo mpe baninga pembeni. Secret na yo koyebisa bato te. Yokanisa koka famille na nga balingi nga. Soki piaka no ezocontinue, ezocontinue, même mama abota yo akokende matanga, fete, bandeko mosusu bakabela lipapa, bapesa 5000, batunika ndeni John, ah, mwana natika mama, nasala perte, nayebi te mwana moko, mawa trop. Mama na yo moko acoli yo na miso ya bato mpo na 5000 na lipapa. Eza ti lelo. Soki otienga te mpo nayebisa, oke, ata oza na bato, ozangi mbongo, oza papier hygiénique. Tanga te, ezala na mbongo na bapatron bakobango makasi. Oyo azwi mbongo, même intellectuel bapesaka valeur. Leka o prêtre, balongoli komba ya kotanga, ekomi prêtre. Solution emonani, makambo esi esimbi. Soki oza na mbongo te, même na matanga, leki na yo propre, ya na yo propre, mama na yo propre, bando boya koyebi biso makambo, bakoyebisa ata mwana moke oyo ya quartier. Soki aza na mbongo, akoede ke yo ya na ekolo ebembe, yo tikala kaka na kolela. Babimisi yo libanda famille. Soki kaka ya yo, zela dudu eyaka nanu, ome ndenge ezali awa, tokosala programme, tokende mort. Bapesi bato ya quartier valeur koleka yo kolo ye bokola na ye. Bato bazoyebisa, bakuti bino kutu na katikati, baye kofuta ye na nsima. Mais yo moko kolo yaya, kolo ndeko, kolo mama, batie yo mosika lokola oza piaka, tikalaka ko grâce ya oyo epesa biso bapanti na vie. Tobima inutile likolo ya yo moko, oseda yo na bato. Yango Nzambe atika yo mpe bongo. Nzambe alingaka te osambeli te, amonake nzoto apesa, olukela yango lipa. Nzela kobonga, bakangaka motema te. Ozokemba, kobeta lisolo te, eza baekole formation. Mokolo kosimba, ekomi témoignage. Yo nakoki te, nabimaki mwa eleki, nake kopani, bazinga te na baye na nga. Yoyebi technique ya kopani te, même nga naleki yo nango. Nga nakenda kompani moko mosusu likolo ya pierre, bazonga te, mais nazonga te. Bato babengi bango na liste, nga nakamwaki kaka kijournalier, toye koluka misala, baboya nga. Nde nabaki, tien, oza likambo baklasi te na nzoto mike nini ekoyebana. Bato tu bakenga, na tika na kopani 10h30, chef abima somba crédit. Nabika, chef, excuse na matango abengaki liste, mais ngai nazalaki wana, obengai nga te. Oh, yo ngabi te, chef, toyaka biso nyonso na comprendre te. So bapesaka nini, ngai mpe napesa mpona kota. Ah, yo kombo nini? Kingani. Yaka lobi, lobi toye. Premier mutu, deuxième, troisième, wapi petit? Ah, John, yaka tu oyo tokota batuna oyebani na ye. Patience na nge efuti ere balobi bozonga, bino bozongaki bazoba. Ngai natunaki tin, fo nayeba secret vie, fo za patience. Oyo baréussir na vie, aeshua, eshua kaka wana, lipe ebima. Oyo moni babanda otambusa manga na makonde, bakoma na boutique minene. Yo ntango ozosala Nzambe na prière ke komisanga lokola yaya wana, or abandaka koteka na zandu na makolo, yo okenda te. Tokolamuka na ntongo, tokende kope te, mo eleki makasi. Okolinga otala film ya bato baosala mbongo na te, fo otalaka bango makasi. Koma musicien, kolo nzembo na 20 apekisi bana batala ye moko, papa na ye bibolala. Yo nzembo ya bato sa mbongo, tika yango ti iner. Nalingaka chanson oyo trop, surtout partie oyo. Ah, ah, ah. Yoka likambo. Eza makambo ya somo. Nazolobelo baserie ya vie. Kolo nzembo ye moko bazotala na TV, apekisi bana batala. Bana bazotala papa bango ndenge azoyemba, papa aboya bibola, bolala to botanga. Yo nzembo ya bato na masanga, batikela na moto, osombi te. Akeka bozwa de bière, ozwi de bière, allez, tika nzembo wana. Bakanga, okokanga te. Nalingaka nzembo ya misato, yango nde pende ekonsolaka. Ofai nango ti 2 heures, kolo na yango apekisi bana batala, balala, mpo omonake na yo na pauvreté boza bacamarade. Soko comprendre nga bien te, comment mwana moke na ntongo ya 6 ans na elanga, babino elamuka, kende classe. Yo mokolo babi ye John, soki olamuki, yela koramuka, okanga ndako, opesa fungola pa mambo oyo. Yo bakabelo botutu, simba fungola ndako lokola prison. Mais mwana moke balamusi na ntongo, akende classe. Oh, na yo na mwana moto bakotikela fungola mwana mpo aza bebe, abima te. Comment batindiki akende, yo bapesi yo fungola, mais na 30 ans bazokabelo botutu. Sagesse apete, nayebi te soki ozo comprendre. Ezokoma. Oyo nalobela yo, faut tombokisa yo na vie. Eya na part oyo Nzambe akosalaka te ti liwa. Yo moko opesi yango faute. Yango ba pasteur misusu bakosi bino na maloba ebele. Balekiseli bino ta na kokofraka bino, me mikuwa nzoto ezokende na kolemba. Chaque jour tolamukaka, nzoto ekomaka petepete. Ti okoma na 80 te, mikuwa elembi makasi ya kobima esili. Ere ba 20 tina ba 65 nde ere koforce. Ere yango sikoyo lokola oyebi Nzambe, okomi kikumbi, obengami mpe na Nzambe libela te. Soki oza ta mote, eza appel na ye. Yo oyeka kosambela, me okoma na veye oyo, yo retraite oyo, yo jeune oyo, yo oyebi de programme nyonso église lundi ti lundi na kati. Mama, mon frère, na oteyo polele. Nzambe tala atambolaka na bato boye te. Église motema, kende dimanche osambela Nzambe. Soki oza na likambo, okende jeudi, kende chaque eza na ku yo moko. Faut oyebaka ntina koya dimanche prochain, faut napesa offrande. Avant napesa offrande, faut nakende naluka Nzambe. Alobaki moto akolia na motoki na ye, Bible nde elobi. Mais yo bando oyeba Nzambe, okomisi au contraire. So bokomi dimanche, oke kosambela Nzambe na prière, bokóma na baprière ya basongere. Moninga atambolaka na moi, abeti kopa ngindi, avoyage, oke kotanga na mabondeli: Nzambe na nga, ta voisin na nga voyage, otiki nga boye, nga kutu mwana yo ye kutamelaka masanga sular. Ah, Nzambe na nga, ye na moi abetaka nzoto na ekope, yo okanga maboko, mais na prière ozopesa moninga faute. Ko ange atayi na mapambola kopesa yo wapi? Bateyi bino mabe. Ozomona na baeglise na bapermanence bayaya 30 ans, 35 ans. Naolobelo makambo moko très profond de bokoti na bulu yeke, bokabeli bino vimbeka do eza kwa bomibomi avant l'heure ekoka. Mpo oyo akufi ayeba suki kosokola te, azelaka pola. Oyo akufi akendaka kwapi te, ali ate makambo esili. Boza na vie, me bokota na koma, bakofra bino na molimo, donc bapesa bino espace lisusu ya vie te. Bokoma lokola coincé, bokoma komona nyonso kaka vanité. Mote azoyebisa oke bolanda biloko ya mokili te, me azosenga bino mbongo mpo asalela. Tout est vanité. Okosala nini? Nyonso eza pamba. O matoki takala te, tokokufa kufa. Me biso tokokufa kufa, sikoyo osengi biso wana mpo na nini? Falo tika yo nde ko nango lika numero oyo oyebi Nzambe, etika na toda ye bongo. Tala, nalobela me makambo par amour. Napekisaka église te. Sambela Nzambe, mekende église na mayele. Pasteur azoteya lokola na classe. Maître te moto akozala no place kosala. Maître apesaka mayele. Soki omati classe, oleki ye. Yo okende na église, okomi fa na pasteur, ozala fa na Nzambe, okomi ya pasteur. Dadi alobi, dadi alobi, dadi alobi. Ozwi kutu foto ya dadi, okomi olata na ondire bemba matanga bake kunda. Soki olati dadi oyo, dadi abaki. Soki olati ka foto ne, soki otie na ndako, molimo ekimi. Dadi mpe ntango komona bakoma opesa lokumu mingi, atomboki lokola Satan na lola. Dadi akomi ka likambo ke ngai nde. Okoremarquer na église bokomi obanga dadi makasi koleka Nzambe. Mobali no kutu na libala okolambela ete, me dadi abaki nakende église noki, nasukola baba. Okomi mpe pasteur. Pasteur akofanda mpe baboyi 60, oyo awa, oyo awa, oyo awa. Na mbongo kutu otekaka nango makalo, okwai likolo kosombela dadi miliki. Naloba na mabe te. Place lipambola Nzambe eza, pasteur ya solo ata alobi no ie te, okosala eloko mosusu ayeba mpo na église. Atoki na ban waki na se te, kende ndako 2 mois, faut mona mapamboli. Maloba pasteur eza na nguya. Nzambe asalaka même na bato oyo basambelaka te. Soki maloba mosala Nzambe aza ya solo, ata oprier mabe, soki otosi maloba pasteur alobaki, omona alobi ke oya lelo okomi pesa, opesi rien. Janvier ti janvier otikalaka piaka, me basengaka bino mbongo ebele. Ozalaka na boutique, bayeba partenaire, opesa, kopesa, kopesaka ti okweya, boutique ekomi ligablo. Ta bakomona osili, okomi peka mpena, mbange ekiti, kee na église. Ah, sere ozalaki nde na démon, obombeki azalaki na démon. Nayi makambo oyo piaka soki eleki kolata bere oyo koma frère, yo obundisa église mingi. Ozalaki camouflé. Ah, camouflé. Na mbongo na yo moko. Yaya, nalobela makambo ya kondima nga ndimi. Tala, naloba no noir sur blanc. Eza bongo. Ni flatterie. Olingi Nzambe, yokanga. Nzambe batambolaka nde na miso ya bato te. Nzambe batambolaka nde na motema. Et puis na église nde mpasi Nzambe ayebanaka te. Kende place oyo bato bayebi te, tambola na kobanga Nzambe. Bokomisi Nzambe lokola ya kekebo moko boye, lokola koko moko alemba, bosakanaka na ye. Nzambe te. Ozoma teke baeglise ye ebele, mapamboli esili. Kala baeglise ezalaki ya koluka. Tala miracle, keba na pasteur na ntongo monaka babenga na Nzambe moyibi. Tous les pasteurs babengamaka na Nzambe akimaka nzela ya Nzambe. Moto akofuta, oyebi te. Abenga tuna batei ko oyo abengama na Nzambe ya solo depuis Bible bakima. Jonas akima te. Pourquoi Nzambe apesaki na niveau bia eh makambo ndala na commerce na nga na masuwa bayiba ye na mbisi. Moïse babenga ba na ngai na ali kukuma nakosi landa Bible ngai na ali kukuma nakokende te yaka makambo Nzambe abengaka bato bibenga benga ye soki abengi folela soki obengami na Nzambe folela mama e makambo ebandi wa wapi yo ozoyamba mpe lokola bakatelo mpasi okangi na tolo. Ah, ah basala Nzambe lelo eh. Okofanda kala mingi tobe ngai naza apele eh. Ah, yo ozoyamba ngo na esengo lokola tolo okangi otya munduki lelo yaya tomona bato bamona boye nde bamama bamama mapa bamama mombongo maleba so azokende losambo mama na ngai ateka su 20 plat te anoteka 12 plat 8 ya bafrère bakotaki lokola ngonga asali filo na chako na mabondeli eh. Ya dudu fanda batya nini o oyo yebi kaka tya kibombi akei mosusu abimi frère Michaud na ndaleka be natosala évangélisation nazoki kaka naleka fanda wana mama tui tala naloba clair tokomisa Nzambe mendiant te ye nde kolo biso lipamboli ya basatana na Nzambe nde apesaka Nzambe aza ya ordre soki ozosambela Nzambe fo ozala na organisation tala makambo na yo loba nde okoyeba tala baeglise ebele église mibale na quartier oyo apesi invitation mosusu apesi te soki mosusu ayebika bosa invitation bitin frère moko alekaki apesa biso invitation abi église wana baa na Nzambe te oyoka te ya biso Nzambe ale aleki pase na biso kutu nani pase kinga kingani aleki bato nyonso na nguya bokomisi makambo ya Nzambe lokola publicité nano bandimi baye te confusion ekoti mpo monaki bafrère bakomi bamba ozalaka na église bando ye bapase ndenge ateya kokanga modele nyonso atindi osukola baba basente ntango bafrère otalika mbongo pase ofrande ndenge ekotaka pasteur azopesa yo te orolobaka te oréclame yobi te oyo azokosa biso nga mpe naza apele biso nyonso tobengama bamemaka ye boye basero akenda kotala bango batiele mbimbi mwa basero batielaki mbimbi wana frère ntango osaka modération nakweyaka mayanga bi aseke eza appel ya Nzambe so komona le sœur yango akomi partenaire balukelema synthétiseur na kwa balabala misato e de kiti na kati ya lopango ndele baosa intercession nzoka église ebandi sœur apesaki malo atemi na porte ndele koyamba bato leka protocole bokota ebandi awa mangomba oyo bandeko na ngai te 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 ominaka na aloba awa nayebi te epi baeglise ezalaka na 8 personnes basenga mbongo na tembe wana aloba soki oyoki nga azolinga ekola mbangu mbangu yo oza no na 4 personnes église mais il faut bosa mosala Nzambe en charge moto azopesa mabonzo otali mbanga te tala naseki nano oyo makambo singa naloba nayebi tasa nayebi na mabe ya Nzambe alimbisa naloba na bino clair nalingi te bebela yo mpo ebele bozawa moko bokende lola bokokɔta te na bino na motei na bino kaka na porte bando obengani ya pasteur yo kozala wapi bokoyeba mama babengani daddy ye ebandi na ye Wana nde bakokamwa. Mama na nte tala daddy akei kuna ekozala somo na nte porte wana ezalaka na morgue oyebi morgue mutu alelaka na ndenge na ye nane bembe bimuta deja azolela bamama mosusu baka mitema minene so amoniki aserke ya bato ateyebi te bandika kuna ekozala nde boye na morgue sota bakobengana daddy moto babeta siko na tolo mama e ozobenga moninga ne soki prophétesse yaka yaka babengani papa awa babengani papa e okoyeba tala naseki e ndeko naloba na makambo oyo naloba wa elekela nga tala nazoka souci na mboka oyo pourquoi bozotya bato mal à l'aise bikela mwa Nzambe koma difficulté nyonso bokuti na bato ekomi kaka lisuma ndeko na nga nani ateyi bino ke nzela Nzambe ezalaka pete nzela Nzambe eza bitumba moko te akosambelaka Nzambe soki aza na bitumba te mon frère jamais moto abima champion soki akutana na baadversaire olingi abima champion okutana na baadversaire même na bale tomona équipe mosusu okoki kopile bino bokoganye na prolongation mosusu na te aloba nini mosusu omona bandi bino bina mi-temps papa papa na suka lokola mosala na mbamba bajoko boégaliser botie vi ndenge eza nzela Nzambe fukuta bitumba okokama fi mosusu aya chali chali ye moko ayebaka te ntina kindumba asalaka na suki okokama Nzambe apesa ye bana ebele ebele sa mobali mais bana nde basungi na vi koleka mwasi ya ordre na te soso comprendre. Omona mwana mobali mosusu neti manka, akola na mwasi, soki otali vie na ye, manka, azolanda balitoko, mobali moko mawa to akenda bakomi na Bumbu na Bakitsekwa wa soki wapi. Mais otali mobali yango na mwasi ndenge bafandi koleka mabala Gombe, mais balati alliance te. Ozokama boli napesa makambo ya mike. Nzambe ayebi ndenge apesaka bato na vie. Soki oza bilengalenga, bilulalula, okozala agité, kokufa avant. Kokufa avant nyonso ezalaka ya mabe te, mais bato mingi bakabi fe à partir ya makambo ya bato. Et puis conseil ya suka yango oyo na biso, eloko moko: sukisaka mayele na niveau ya mbongo zwi nete. Soki comprendre conseil na opesa yo, olingi otambola na Nzambe bia, osambela to te, oyo kozwa kolobaka eza moke te. Lobaka: "Merci Seigneur mpo opesinga 1000 francs." Mpo na nsima na yo baza ebele, baza bazangi. Congolais akobeta kopo, okabele 3000, soki akia bia ayo mpena balare, otyoli nano journée. Koma baninga na place bazwi te, oyo ozwi, omoni Nzambe mabe. Eza lokola motu mosusu okutana bino, kabelanga ye moko ya bino, kabelanga 2000, ozwi mpe 2000, opesi, akomi: "Ah, yo afo okabelinga kaka 2000." Olopanga nayebi so nde bato baza tanga. Soki okabeli moto, asengi yo 2000, opesi 2000, alobi bongo opesako ndeni? Tokotambala nsima soki nakopesa nde makambo tosaka kolo mokili. Obimi 10 emonani 5000, oloba: "Merci Seigneur, yanga ya lelo emonani te." Obandi otombokele comme si na ozonga piaka napesa yo. Bato barata mapamboli mpa Nzambe. Yango omoni bato mingi banuna, soki otali nzela na bango ebalani te na ya lelo. Konuna na kobongeza banzela mibale. Kobonga eza landa bato babongo, ozwa mayele. Mpi soki osakani, balie yo. Kobonga kolingaka tokutana na mbongo boye, akobomisa noki. Lukaka nde mosala okoyeba, etika lokola métier kote kozala so baluki yo, bamona opesa solution, bapesa mbongo wana métier. Lelo bajeune tout baza na posa souci ya mbongo, mais bazoluka misala te. Meme na cope na kokoka te mpo na mbongo champion. Yango tozokina kipede, kichel, kimagie, okende kinganga, kosimba kisi, osala eloko kosala te. Or kisi mpe eza kofele te, fe kuto na métier. Nguma koluka place ya kosanda. Ndeko, naza facile, nazoloba makambo ya koyoka nga. Merci. Soki oyoki nga eza bien, soki oboyi etali yo. Nazolakisa yo palmarès ya kokóma ntina suka. Konuna nde sikoyo, yokaka mingi bato baya avant yo. Siko génération lelo toboya koyoka bapapa na bamama banuna sa mbongo. Or konuna na mbongo ebalani te. Koma balia bien, batia bamilio na banque, bakende afa, batika bandako, alia mabe ala bibamba. Papa moko centenaire, papa akola sa anuni ti lelo 85 ans. Soki otali palmarès, akokola ne kaka, mais anuni nde ndenge nini? Mais soki otali babeto, bapatron bisika asala 8, tous les patrons ngo bakufa, mais bapatron ngo baleki na ye. Ye ya nasalaka mpa kingani, akenda, nasalaka mpa kingani, akenda. Mais batongo bazanga bapatron, yo bolole komonu koleka bango. Fraudeur na feti azwi place ya kolia koleka mutu invité. Fraudeur atondi koleka invité, mais feti na ye te, emplacement. Pasteur John, tokomi kokóma vers na fin ya émission na biso. Eloko moko nalingaki nalobelela, Pasteur John, lelo tokomi omona bapasteur na biso na kati ya baeglise, eza mpe kaka moko makambo olobi, bazobomba bafrère na age ya 35 ans, bapermanent. Balibérer bango, bango moko mpe bapasteur balibérer bango. Baolibérer bango ndenge nini? Chaque motu ye moko ayebaka ndenge yango. Nasi nalobaki tu wana awa, nazoloba mpo na kolobaki no bato bayeba place baza. Engagement ya vie etembokaka motu na motema. Kokóma na mbongo eza ozala millionnaire te. Kokóma na mbongo eza oyo kosala olongwa na kodépendre na bato. Kobonga soki ekómi na bandako, loba eleki ebele. Kobonga ezali olukaka ya kolia, ya kolata, ya kolia na ya kolala na koliesa famille na yo. Mpo namona patron moko tata asombi 50 ndako, na suka akendaka lokwa mobola, cercueil moko moko, commune moko nde tozoba nétropole ezalaka ya bapatron. Namona mobola akufa na nzala, mais famille ne bazalaka na mbongo, batya yeka te. Ntango akufi, bayoki soni, ebembe ekende na ndenge ya litio, bakongoni mbongo, basombeli mpasi na nétropole, batie baperte mbala ondire balingaka ye. Nzoka kopesa mbongo na nsima liwana ekomi ya litio. Mais ntango akufaka na hôpital Mama Yemo, likolo ba 80 $, bayokaka babeta kara mpo monake mokili ebeba. Mokili balingaka soki oyebi te, basi alo dépense, soki oza bakopia te. Koma ebemba mowei, ntango akufi, bosala dépense ebele, mais mwasi na bana bosundola bango. Ntango bakundika mwasi, kino tazonga mpa na bino, bakabele na bana, mais bana baza bilongi na bino, mais bwana mbongo bokozwa mpa na nini? Oso nazwi mwana, nakomona ko aza ndoki, motema mabe. Naoloba no clair: soki omoni ndeko na asimbeli mwana, akomi moke moke kobengo na telefone ya kozwa mwana, mobulu eleki, seke eza mobulu te. Amoni charge ya mwana ndeko ndako na kilo kolia na ye na bilamba ekomi kaka komokosa, komi mobulu. Komo edika bana na yo, odike te, me nyonso bango bana. Tosuki wana, Nzambe apambo. Merci beaucoup na balandi nyonso to ya Koba Plus, hein. Boyoki pasteur John ye wana, bosengaki, bobengaki, bolobaki, ye wana tozwi ye. Bokota, bosabonner na kati ya Koba Plus, hein. Bosabonner na kati ya Koba Plus, eh. Salut à mon pasteur JC Mananga, l'église Foi des Vainqueurs na Njili, quartier 7, hein. Entrée kaka juste ya Sekomaf wana, opusani mwa liboso, église eza wana. Biso nyonso tu mabondeli, lokumu epai ya Nkolo. Bye.